Bonjour la famille, c'est toujours Gilmas. Nakatia Masolo, analyse à solo. Manifestation na niveau ya Congo réprimée par le gouvernement. Batuba zoki na ndenge ya kusakanate. Ba armé oyo ba militaire ou bazalaki formé. Kalamingi te pona kaka ba 3 mois. Ba panzi bango partout na province ya Katanga. Désordre de côté na Congo, mais na niveau ya Goma. Nord Kivu, ba M23 ba rebelle, baza déjà wana baza ko revendiquer que ba koti ba ko stopper wana te bazo kene musika. Maintenant qu'est-ce qui se passe na mboka na biso masolo toza ko lobelango lelo na émission. Mingi na bino ba oyo nano bo s'abonner te bo tchaka ba abonnement, bo partager vidéo, se bo se pele vraiment na émission, bo tchaka ba j'aime. Et que ça la paix et l'autre côté, tout ça na ndenge na système ya ko défendre toujours mboka na biso. Biso batu ya opposition, ndenge tozongo na makambo za ko kende. Président na biso sorta Tshisekedi aza ko tia moto, aza ko bebisa komi ko détruire mboka avant quitter pouvoir. Comment expliquer ye mutu na série opposition na ba 2018 azala ki moko koloba soki Kabila aboy ko kite na pouvoir et kozala soulèvement populaire bango bazalaki na ba autorisation ko sala ba marche muto tikala jamais ko pekisa mais comme tour sika ya lelo ye soit disant ki aza homme du peuple ye muto za pona pour le peuple d'abord marche pacifique démocratique aza ko boya batu ba sala yango. Si quelqu'un est comme une situation ni na Congo, bota la ba policier, bota la na population, mbutu na ba massa c'est comme une cobette na Équateur. Makambu est comme une désordre, mutazo ba teni neza koleka na Congo. Désordre ndenge wana. Tshisekedi mutaza koloba soki batu basali makele la ko répliquer, oko kende ko répliquer na population na yo pendant que ba rebelle na M23 bazana na Congo bazo bunda. Ba militaire o boti ko zwa bati ko sili sa formation ya 3 mois au lieu otinda bango ba kende ko défendre Congo ozo kende ko bwaka bango na population na Katanga place guerre eza nde sika militaire ba kendeke mais yozo ko tinda militaire na kati ya population ozo bosa na ke musala ya police ka e yango wana soki opesi militaire ba kende na ba kende o depuyer bango na mboka kaka boye. Et bon, on a la police zanine. Pendant que kuna na est, ba militaire bazana tozana posa ba militaire pona okende ko défendre mboka. M23 oyo bino boze ko kanisa ke zelo ko pamba. Bon, botala makambo bazako sala biso sika. Je me rappelle la tango ya Joseph Kabila le président oyo to benga ka soki inani avi oyo soki sénateur avi. Ba série M23 bayaki na Goma abeta bango na moins de 2 jours ba makambo ya M23 et silaki mais depuis Tshisekedi doza na pouvoir M23 wana baza kotungisa bato baza soki na babunagana soki ba masisio soki wapi kichanga mboka tozwe ba kutu te soki nini eza koleka na kati militaire musala na ye nini ezoye bana te mais pona ba election oza capable ya kowelisa na ba formation bato ba sinicité ko déployer bango na population na kati ya population pendant que place oyo militaire toza na bango posa côté à est kuna ko kende ko bundisa ba M23 bozo ko kati yo mutolobaki ke les peuples doivent se prendre à charge soki ba élection ya 2018 et les gars qui mabe 2019 mais yo moko sika na 2021 o mitala nanu Tshisekedi est-ce que oyo vraiment eza ba élection. Na yebi mutunyoso na eleksyo asala ka mwenyoso aleka. Mutunyoso aibaka. Me ya yo faso za kuibela. Tozo wananu, tozo lananu batu, tozo lana sincerite.
Est-ce que yo Tshisekedi oko gagner vraiment na katanga? O gagner Moïse Katumbi na katanga? Tolo banano na logique. Na imagine na okende ko gagner le Moïse Katumbi na katanga. Tokene na maniema na force nini oyo za nango okende ko gagner matata ponyo na province na ye. So ki peut toke tomi totu na kaka na niveau ya panzi et place nini oyo Denis Mukwege afandi sa makambo. Yo okende ko gagner ye kuna. Ye azokende ko sala campagne. Donc akei asali campagne. Yo za incapable okende ko sala kutuna campagne. Mais oza ko gagner kaka ba election kuna. Ozo mona te ke ezo simbate. Malgré oza ko yiba, mais oyibi en désordre. Yango na za ko loba toujours. Le monsieur ici, aza mutu yako bengana. Population botelema. Prenez-vous à charge. Ce qui toza koloba boy, c'est parce que biso tozo mona ba réalité obino na katia Congo bozo mona te. Bambongo oto tinda ka chaque jour na ba Western Union, ce qui mboka wana ezala ka bien, nde to tinda ka su bambongo te. Ce qui bozana bozo mona ki bozala ka na posa ya diaspora libanda pona ba situation financière, ce qui diaspora wana baza koloba ke président wana azama be. Bondi melaka biso parce que baza ko bebi sa mboka. Président wana azaka mutu ya maloba munoko kaka soki aza vraiment président ya solo depuis 5 ans ba emba rebelio M23 bazala kawana lelondo kende ko sangisa deux chambres soki deux chambres ya parlement kuna poa kende ko bundisa M23 depuis azala ki wana pourquoi tikala ko sala yango te botala ka ba aza malin il n'est même pas intelligent. Botala babiloka ba onatra so ba so ba trewana e bandi e kitika ka 2 jours avant election. Banda mukolonyo so wana ezalaki wapi? Bozala mayele bofungola misu. Tozo mona batu ebele bazako eveye conscience na bino na ba chaîne ebele parce que diaspora bazana posa bino ba kongolo bozana kati kuna bolamuka. Bolamuka parce que bazako batie bino en otage. Il faut un moment donné boza boye ba ko se sacrifier. Soki bomi bundelite si vous ne vous défendez pas, bokozala kana problème ya ko se libérer. Batu oye baza libanda ba biso toza ko pesa bino ba motivation. Toza ko lakisa bino place nini makambo zo simbate. S'il vous plaît, s'il vous plaît, s'il vous plaît. Tshisekedi aza un monsieur toxique. Na mboka wana. Aza na kapasite ata mokote ya kujere mboka. Batu oyo baza na kapasite ya kujere mboka. Tosi tomoni bango ebele. Tomoni bango na position nyoso, na nivo nyoso. Yango tozako ebisabino. Bopo na batu oyo baza na ba action positive. O deja tomona mutuloko la Moïse Katumbi. A dirigeant deja ba province. Ezala ki meilleure province. Combien de informations tomona ba gouverneur ba province misus bazo kene na katanga ko yekola ndenge ba jiraka muto za province pour ni gouverneur ba province soki ya Sud Kivu ya soki ya Kale ya Maniema soki ya Bambuji ya Bakananga kuna bango tu bazo kene na katanga ko yekola c'est parce que muto wana asala ki de bonnes choses asaki ba merveille. Bozo mtu lokola matata ponyo. Baseri na ye election ela ezangi na bambongo boni. Bazo yibi sabino ba 460 million. Mususu ekena yi tsoki na ba 600 million. Mena maji nini? Toujours o bazako be koyibi sabino ke batu ya gouvernement na bino bazo detourne bambongo ebele. Par quel maji? Election presidentielle ekende na niveau ba 1 milliard 200. Kakaboye. Et puis, élection les plus chères du monde. Et puis, les plus catastrophiques les sources du monde. Son y a boye. Si avec 100, biloka boye, boza ko espere ba investisseur ba koya na mboka na biso. Boza la campagne électorale na budget, pardon, 1 milliard 200. Et puis, boza la si ka résultat ya ba, ya nini ya ba campagne, ya nini ya élection wana. Élection les plus chaotiques de tout le temps. Yango wana. Comment expliquer mutu normal, mutu waza na ba sans seigneur sur na mutu, akende ko soutenir un monsieur comme ça lokola Tshisekedi.
ba preuve otoza nango na maboko. Monsieur Moïse Katumbi azana ba preuve ya action oyo azana capacité kutya ko mema ba investisseur na Congo. Mais bino boza ko betela maboko mutu asali déjà na bino 5 ans. Eloko ya pam ya malonga amemeli bino ezate eloko ata moko so babandi ko tuna amemeli biso nini eloko te depuis abanda ko tambola atikala jamais ko memelo ata moko na Congo mais ye mutu ezana batu bazako ko betele maboko mais ce totali batu o bazako betele maboko mingi mingi boko mona eza baba resource tisa ya place moko yango naza ko tuna mboko oyo tozoko chaque fois batu bazako bunda pona unité. Mais on a battu baza ko diviser baza ko bunisa pona ko diviser mboka. Soki lelo mboka ni e kabwani. Tu sais que on a la capacité ko diriger place nini. Azana capacité ko défendre ko tout territoire nini. Militaire pamba bafuta makati. Ba munition ezati. Mende batu boza ko loba kende ko bunisa pays lokola Rwanda. M23 ya pamba boza na bango wana soki depuis pendant 4 à 5 bozo ko kabangote. Nde pays nde bokende kokoka. Batunanga boza la mayele. Bofungo la misu. Tshisekedi aza na ye aventurien. Aye na ye ko zwa mbongo. Aye ki na ye ko luka mbongo. Aza koperan. Un président o ya zangi lobbying. Aza na carnet d'adresse te. Bozo pe se présidence. Depuis ya koma président. Atika la kome mamutu. Mutu ya malonga na Congo te. Parce que carnet d'adresse na ye eza vide. Et puis na libanda eza na mutu azo sepela na ye te. Mutu wa sala kutu lelo baba na kolobela ye eza ba sorti médiatique, ba voyage médiatique ya Joseph Kabila. Mutu sala quand même, batu ba mekata koyo kaye. Mais depuis que Kabila a bendana na ye, mutu normal, un président qui n'est pas capable ya koumema même des investisseurs na Congo. Yene mutu bozako bete la maboko a dirije susu mboka pona 5 ans. Bozako, bozo ke me makongo wapi. Bozo me makongo wapi. Un président ki ye kapable ako mentir bino bozo yo kape lukuta. Bozo mona ki azako kosa na ebino. Aloba ki soki na province ni nwana ava bima le 20 décembre kure fala ki ezonga. Est-ce que kure se zongi? Kure ezongi deja place wana? Kure nano ezongi te? Mais pourquoi mutuana nde boza ko betela maboko mutazo ko sabino depuis akota na pouvoir depuis abanda ko konza Congo ti lelo c'est un monsieur qui est toujours dans des mensonges un monsieur qui est dans des tromperies soki lelo mboka na biso eza na kati ya guerre c'est parce que aza na capacité ta moko te ya ko gérer et puis bande konanga bino batu boyebi. Boyebi bien que mboka na biso eza na posa ya ko évoluer ya ko kende de l'avant ya ko se moderniser bozo linga kaka un aventurier lokola Chilombo akende ko diriger mboka wana. Mes chers amis, soyez quand même, soyez humain, soyez congolais, soyez peuple congolais to la muka to meka ko changer makambo oyo. To changer peuple congolais bino bozana kati bosa la soulèvement bo kende ko défendre ba droit na bino vote ba élection eza ba droit na bino naturel droit na bino bozana droit ya ko voter soki mutu azako akomi ko yibela yo ba élection ba droit na yo ozana droit ya ko réclamer yango soki oké o réclamer o se soulever eza légitime ozana droit ko défendre ba devoir na yo. Mes chers amis, na okzala mulaite, je sais que batebele bazana ba makambo ebele ko sala pe na parce que toza batefo ba kenepe misala batya misala pe bazongi fo ba pema, mais message na ngagi na pesa bino yango wana. Peuple congolais bino boba o boza ko tala nga bino boba boza ko suivre nga pe na ba émission. Ba o bazana kati ya mboka, boza la na esprit ya libération. Boza la na esprit ya ko se prendre à charge. Bobanga kakukufa te po muta kukufa kana ye akufa na ye pete. Soki eza mukolo na yote okufa te. Tala ozola la nzala. Musala ezate. Oza mukolo zo vivre nano sheba paran. Oko perdre nini soki lelo o se souleve o lini ko defendre droit na yo.
la muka. Il est temps, et comme il est temps, il faut que je défende ma valeur. Si vous soulevez contre l'occupation, il y a un chilombo. Si vous soulevez contre la mauvaise gouvernance, il y a un chilombo. Si vous soulevez contre l'injustice, il y a un chilombo. Si vous soulevez un soulèvement vraiment digne de vous, il y a un chilombo. Il y a un chilombo. Il y a un chilombo. Et belé en Afrique, esprit y a révolution. Depuis Maréchal Mobutu Tshilelo, donc botika là ba symbole. Pourquoi les lobbies ba congolais bozozo ngasima? Après qu'on pèse ba tout goût, y a révolution. Juste boza ko boza intimidé na les Kambonini. Botelema, et comme il tango ko telema, ba papa ebelé baza ko sala ba émission ya ko éveiller bino mentalement, ya ko fungola bino misu parce que mutu nyoso azana posa mboke telema mboke bonga nga mutu na bino Gilmas nazali poe de vinanga na pesi na contribuer pe na ba poe de vie ya bande ko na biso oyo bazana posa Congo échanger. Je ne voulais pas rester derrière, il faut nga pena pesa poe de vinanga parce que c'est le Congo qui est en jeu, c'est le Congo qui est à danger. Il faut to telema to changer ba donné mboka na biso peza na posa ya modernisation tozana posa pia ba balabala ya sika boniko namtu na bino Gilmas.